Pe bo fongolo biso mitema na bino. Pona ninte nzambe toza reconnaissant epai na ye. Topese matondi pe lokumu. Liboso na biso kobanda emission na biso po ete baprojet eza na bana na bato. Me kokokisama ezalaka ya nzambe. On pouvait bel et bien dire que na pokwa na lelo tokosakola sango malamu. Mais si Dieu le veut. Nzambe alingi yango akomisi biso biso na pokwa na lelo tala tina tokoki kobondela komitika na loboko na nzambe. Nzambe tata na Yesu Kristo tolobi matondo mpe lokumu epai na yo. Po ete sepeli so lisu na pokwa na lelo ete tokokozala liboso na trône na yo mpe tokokoloba maloba de ta part. Papa pambola moma oyo nyonso tokoleka na oyo esika moto na biso nzambe elimu bosantu na yo tike te sala mosala katikati na moko na moko balandi mpe bayoki nyonso maloba na pokwa na lelo ezwa esika na mitema na bango topamboli yo puiske ozali nzambe na présence na yo monde nyonso tovand nyonso opose ezali nul pe sans effet nde tosengi présence ya molimo santu na yo du début jusqu'à la fin nkolo ebakoasiste biso tina topamboli mpe tobonde na kombo mpe na makei na Yesu Kristo biso banso kati na nzai na kondima tozongisi amen. Bongo ndeko maolingami oyo azali liboso na yo ezali pasteur na biso Anise Mula azali moko oyo azali kosala na branche ya Tottenham Aero de 312 na nzambe malamu na Tottenham. Bongo tozali mandaté de la part de Dieu pour na apporter sango malamu. Bible elobi ete sango malamu cette bonne nouvelle ekopanza na mokili mobimba na Matthieu 24 verset 11. Bongo nde suka na mokili ekoya mpona nini sango malamu esengeli liboso eyokama na matoi nyonso esengeli liboso bato nyonso bayeba yango mpona ntina ete esambisela ekoya bongo bato bakosambisama kolanda na oyo nyonso bayoki bakoki koyoka mokili bakoki koyoka bato me koyoka nzambe ezali eloko na lipambo po ete koyoka nzambe nzambe nde azali fondament ya yango oyo azali ebandeli oyo azali suka oyo alobaki liloba moko ete moto azalisama oyo alobaki liloba moko ete mokili ezalisama oyo alobaki liloba moko ete pole ezalisama ainsi pole ezalisamaki eza nde nzambe wana oyo biso tozali kolikya oyo biso totieli motema oyo biso tozali na confiance na ye boye nzambe apambola bo nyonso bazali kolanda biso kati na bililingi na pokwa na lelo bongo tozangi kopambola ete lingomba nyonso bana nyonso na sango malamu na nzambe malamu awa na yuke de partout nzambe akenda kopambola moko na moko esika ozwami mondimi lokula mosali moyembi lokula mpaka bisika nyonso bozwami topesi bino mbote mingi na kombo na Yesu Kristo tolingi bino mingi po ete Biblia elobi elanga ezali monene basali nde bazali moke nzambe aza na bosenge ete aza na basali po ete tokokouvrir mosala monene oyo ezali kati na elanga na ye nde yango esepelisi nzambe ete pokwa na lelo tokokozala na plateau oyo mpona ntina na kosolola ma imanso matali maloba na nzambe po ete Kristo alobi ntango na tentation alobi nzala etungisi yo ntango molai nsima na je na 40 jours bekotante alobi kamata mabanga bongola yango ete ekoma mapaolea bongo azongisaki ete moto akobika na kwanga mpe na mapa te bobele na maloba ekutaka na monoko na tata na ngai c'est pour dire mbombo oyo toza nango tokokoza na bomoi te sa maloba na nzambe nde yango ezali bomoi maloba na nzambe yango nde ezali vi nyonso tozali katikati na yango o molinga mitotondi nzambe mpenza po etopesi biso attention na yo bongo koli nini toyeli bino pokwa na lelo to message nini toyeli yango na pokwa na lelo pokwa na lelo tolingi kosola sur la prière bongo kati na prière tokenda koloba mpenza makasi ete moto na moto ayeba komizwa en charge sur la prière Yesu Kristo azalaki na bayekoli na ye Yesu Kristo atambolaki na bayekoli na ye me eloko na makasi mpe eloko na lipamboli oyo na ye nango na pokwa na lelo ezali lolenge na demande na bayekoli oyo bayebisaki Yesu Kristo katikati na bomoi na bango tokenda kotala mokanda na Luc chapitre nango 11 premier verset jusqu'au 4e eloko nini maloba na nzambe eyebisi biso na pokwa na lelo wana tokei koverifie lokola ezalaki badisciple ya bere nyonso bazalaki koyebisa bango bazalaki koleka na verification soki baekriture yango ezalaki vrai totangi na kombo na Yesu Kristo. Jésus priait un jour en un certain lieu
Lorsqu'il eut achevé, un de ses disciples lui dit, Seigneur, apprends-nous à prier, comme Jean l'a enseigné à ses disciples. Alléluia. Oh, ezali mambomba mipenza. Sima na Yesu Kristo kobondela, oh Yesu Kristo azalaki moto na mabonde. Moko na bayekoli apusani pembeni na ye, moko na bayekoli amonaki milemo na bikamuseli. Moko na bayekoli amonaki mosala minene nzambe azalaki Kristo azalaki kosala. Ayebisi Yesu Kristo nkolo lakisa biso lulenge na kobondela. Pela moko Jean-Baptiste alakisaki bayekoli na ye. Ndeko oyo ezali message moko na kosenga olanda yango très prudent. Bayekoli oyo bamonaki nguye oyo ezalaki na Yesu Kristo. Moyekoli amonaki milemo na bikamu solo Kristo azalaki kosala. Mais asengaki ye eloko mosusu te, asengaki alakisa bango lulenge na kobondela. Kolo lakisa biso lulenge na kobondela. Je pense que moyekoli oyo azalaki kati na molimo moko ya makasi kati na ye. Azalaki motu ya révélation. Pourquoi monaki milemo na bikamu seli? Il pouvait demander, Seigneur, lakisa biso ndenge ya kosepusa bato. Kolo lakisa biso ndenge ya kosala bilembo mpe bikamu seli. Mais asengaki yango te. Eloko na motu ya sepelaki ete Yesu alakisa bango lulenge na kobondela, motindo na kobondela. Na yango na sosolo ete moyekoli oyo asosolaki mpe azalaki revele ke nyonso moto akoki kosala, ezala bilembo mpe bikamuseli, ezala kosepusa bato, ezala multiplication na lulenge nyonso moto akoki kosala. Base na yango ya chrétien ezali prière, ezali vi na mabondeli, ezali kati na nzela na kobondela. Po ye asosolaki ete soko na kobondela, soko na kolomba eloko nini na nzela na kobondela, naza na elikya mpe naza na confiance ete yango ekosalamela ngai. Alleluya molingami. Kobondela nazoloba koloba te, awa nazoloba kobondela. Mpona nini asengaki yango? Puisque azalaki koremarke toutefois soko bazali ntango mosusu atiki bango pembeni ye akei kobondela, soko azongi ye azali na kobondela. Moyekoli asepelaki ete ye bakoma pene moko ezalaki kosala maître na bango. Akendeki mpe pa Jean-Baptiste, amonaki ete bayekoli na Jean-Baptiste bazalaki kobondela. Ndeko molingami, libondeli ezali eloko moko na makasi na vie chrétienne. Libondeli ezali chemin oyo tokoki koachemine nango mpo tomona baesploit na Nzambe, mpo tomona loboko na Nzambe, mpo tomona nkembo na Nzambe. Eza na elekelo mosusu te, eza na nzela mosusu te, eza bobele na nzela na libondeli. Kobondela na nzela libondeli nde moto ayebi kokomisa posa na ye epai na Tata. Na nzela na libondeli nde moto akoki kozwa na bareketi na ye epai na Nzambe, kaka na nzela na kobondela. Me na nzela na koloba te. Libondeli eza na efficacité makasi na vie chrétienne. Libondeli ezali source oyo ekoki source d'épanouissement na vie ya moto oyo azosalela Nzambe. Papa soki kokoka lakisa biso kobondela. Bongo yo moto ozolanda biso na pokwa na lelo, eloko na motu yo toyeli yo oyekola kobondela. Malamu koansene motu moko na nzela na kobondela ke koansene bato 10 na nzela na koteya. Po ete mosala okoki kosala yango te soko na nzela na kobondela te. Mosala okoki kolonga te makambo na yango banzumbe soko na nzela na kobondela te. Mpona nini moyekoli oyo asengaki ete balakisa bango lolenge ya kobondela? Po ete asosolaki na nzela na libondeli akosenga. Nde tokoki kotala pourquoi asepelaki ete balakisa bango kobondela. Pourquoi esengeli alakisa bango kobondela? Wana tokoki kotala na Biblia na biso pourquoi esengeli alakisa bango kobondela. Tokoki kotala mokanda na Marc chapitre nango 11 verset nango 24. Pourquoi esengeli tobondela? Yoka Biblia ndenge za koyebisa biso mokanda na Marc chapitre nango 11 24e verset. Biblia elobi na biso nini? C'est pourquoi je vous le dis, tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir.
C'est pourquoi je vous le dis. Tout ce que vous demanderez en priant, croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Alléluia. Kono alebete, boyo kape bondimete, eloko nyonso bokosenga, eloko nyonso. Eza l'exception d'aucune. Exception ezate nyonso. Nyonso bokosenga, balobite na koloba me na kobondela. Eloko nyonso bokosenga na nzela libondeli, bondima. Tango bondeli, ndima. Tango sengi, ndima. Na nzela na libondeli ndoko ndima. Tango ndimi, eloko nyonso sengi, ndimete, epesemeli bino. Epesemeli yonde kumolingami. Oyo nyonso yako, osaprochaka pembeni na nzambe, na nzela libondeli. Bakisa kondimete eloko nyonso sengi, esili kopesamela yo. Esili kopesamela yo te, bondima. Ete bokomona yango kokokisama. Bokomona yango. Zala batime. Tango bondeli ndima. Ete nokomona makambo yebondeli. Ona bondeli. Tata yoka libondeli. Oyo mutu apuse mpembeni na ye. Na nzela na kondima. Bongo tango bondeli nzambe. Oyo ayokaka kati na kuku. Oyo arépondaka bato dans le secret. Notre Père est capable. Azana capacité nyonso. Azana pouvoir nyonso. Ke loko nyonso osengi na nzela na kobondela. Ndimete pesameli yo. Non seulement kopesam, mais ndimete osili kozwa yango. Osili pe komona yango. Zala batime na komona makambo nga na lomba. Quel que soit le temps, quelle que soit la période, mais ngai eloko moko te na sengaki. Pe na ndimaki ete loko na bondelaki. Tata na ngai aza fidèle, ayokaki ngai, tata na ngai oyo aza na bolingo, epai na ngai amonaki eloko nini nasengaki, pa ayebi bosenge na ngai na komona yango kokokisama. Quelle confiance dans la prière. Quelle confiance, quelle puissance oyo eza résider dans la prière. Libonde les ananguya eloko nyonso nyonso alobi te eloko songolo ezala bien matériel, ezala bien spirituel, nyonso tozali kozwango kaka dans un seul chemin na nzela na kobondela. Kobondela nani? Kobondela tata na biso azali na likolo po ete ye azala sanctifié, po ete ye azala glorifié, bongo ya kokisa bosenga na biso. Na nzela libonde ndende tokokoya na barekete na biso. Na nzela libonde nde tozoya kokitisa besoin na biso epai na nzambe. Na nzela libonde nde tokoluka lulenge ni nzambe tokokoyebisa ye oyo ezali bosenga na mitema na biso. Pe tozozela na nzela libonde en retour makambo tosengaki réponse epai na nzambe ezali. Nyonso bokosenga ndeko bilembo na bikamusele ezaka na nzela libonde. Bozwi na mokili nyonso ezaka na nzela kobondela. Eza des chemins oyo moto akoko pambolama. Soko apambolami na nzambe te, apambolami na monde moko démoniaque. Mais nzambe na biso na nzela liloba na ye, bilaka na ye nyonso. Ba promesse nyonso ya nakaka biso. Aucune de ces paroles n'est restée sans effet. Maloba na nzambe nyonso alobaki. Joshua lobi yango. Maloba nyonso, toutes les bonnes paroles prononcées par l'Éternel, aucune de ces paroles n'est restée sans effet. C'est pour dire que maloba na nzambe otolobaka oyo alakaka biso ba promesse na ye eza debunde komolingana. Okosotula ete ba promesse na nzambe eza debunde na nzela nini? Na nzela na libonde. Okoyeba ete nzambe azali en action na nzela na libonde. Luka kobondela nde komolingami na nzela na libonde li okozwa en charge. Eza na eloko esika moko balobi te na nzela na libonde li pasteur ne nzambe ayokaka. Na nzela na libonde mutu nyonso oyo akobondela. Lelo nalingi kobeta sete mingi penza. Lobiko na ye eza na nzela na mutu songolo kaka te. Yo moko soko oyekoli kobondela. Yo moko soko oyebi kobondela. Ndeko okokoma profete ya vi na yo moko. Okokoma prophetesse na vi na yo moko. Okomona nkembo na nzambe. Okomona kokokisama na nzambe. Oyo ba promesse na ye kokokisama. Alobi bino na kobikisa bino po bino mo glorifie ngai. Bongo lobiko yango tokosengaka yango na nzela na malobaloba te bobina na nzela na mabonde. Tokozwaka yango kaka na nzela na mokili te
kaka na nzela na nzambe na nzela na kobondela libondeli ndeko molinga mepolaka te libondeli eza na impact mpe na puissance bilembo na bikamuseli ekosalamaka kaka na nzela na libondeli preuve aneke ye moko yesu kristo azalaki moto na mabondeli toza na modele moko te toza na modele mosusu te na vie chrétienne notre seul modèle c'est Jésus Christ qui s'est offert en ration pour na ntina na yo pour na ntina na ngai bongo eloko na motu atikelaki biso ete biso toumela en permanent contact na nzela na libondeli tosengaka na nzela na libondeli ndeko olobi mingi ntango molai ozwi eyano te epai na kolobaloba mais ntango tokomi eza ntango s'investir dans la vie de prière na nzela na libondeli nzambe akoyalolaka na nzela na libondeli nzambe azali opérationnel akomonisa yo makambo ebombami akomonisa yo makambo nyonso ebombami na Jérémie alobi invoque moi je te répondrai et je te montrerai des choses cachées na nzela na libondeli nzambe akolakisa yo makambo mabombami na nzela na libondeli nzambe akoenseigner yo des choses cachées na nzela na mabondeli mais yo nini kobondela te okomona nzambe okosolola nzambe na nzela nini okozwa mabombe mitobe révélation na nzambe na nzela nini lelo ndeko molingami nayebi ete oyebi mwa mingi me tozali kaka kolendisa yo kokanisela yo na mwa ntango moke ete ezala motu na mabondeli po te na nzela na mabondeli biblia elobi okolonga memi batentation na yo Yesu Kristo ayebaki ete mokili batentation ekozanga te batentation ebandoko ya bongo mpo na ntina na yango zala motu na kobondela zala motu na kobondela ntango ozali kobondela biyano na nzambe to sefu na nzambe ezali koyakatela bomoi na yo boni boni ndeko molingana ozali motu na kobondela to ozali motu na koloba ose confie pendant un bon moment epai na bato lelo omoni ete ezali échec lelo omoni ete eya na eye te me luka na nzela na libondeli ekozala eloko na lipamboli libondeli bongo toke na kotala pourquoi libondeli e motindo nini esengeli motu abondela moto esengeli abondela na kondima abondela na kondima libondela ezangi kondima eza nango befete kondima 4 mokanda na Matthieu chapitre 21 verset nango 22 alobi nyonso soko toke na kotanga yango 4 na mokanda na Matthieu chapitre nango 21 Matthieu 21 verset 22 alobi nini Matthieu 21 chapitre 21 verset 22 alobi nini tout ce que vous demanderez avec foi par la prière vous les recevrez eloko nyonso bokosenga na nzela na libondeli na kondima bondima ete esili kopesamela bino na kondima bondima ete epesameli bino asuki nani wana na kondima te na kombo na nani yo bondelaka tozaka na kombo moko ezali kombo modele tozaka na kombo moko oyo likolo mpe na se epesameli na gloire nyonso oyo kombo tata pibliaki alobi tout genou mabolongo nyonso ekofukamela ye eza kombo na yesu kristo mwana nzambe na bomoi palobaki elulemi nyonso tout langue confessera jésus christ est seigneur bongo eloko nyonso tokosenga na kombo na yesu kristo nzambe na bomoi mwana na nzambe na bomoi oyo akufelaki biso na ekulusu oyo alobaki père tout est accompli nyonso ekokisama ndeko molingami mosala nyonso ekokisama na ekulusu alobaki père tout est accompli ndeko nyonso kosenga na libondeli na kombo na yesu kristo mwana na nzambe na bomoi nazali kobondisa yo ete nyonso kombo nango kokokisama etango oyekoli kobonda je disais que mon kristo akozala regard comme les inquiétés
akotambusa miso na ye ne benketidi te puisque akolika epai na motu moko akoyeba ete motu moko aza refuge na ye akoyeba ete secours caché dans l'ombre ezali yesu kristu mwana na nzambe na bomoi oyo ayokaka na nkuku oyo ayokaka memi na poisa oyo amonaka nyonso ebombemi katre bomoi na bana na bato na kombo na yesu kristo yo ndeko molinga mizwa en charge kozela te motu mosusu abondelaka ka mpo na yo bongo yo moko ozali mpe chrétien luka motindo oyo esenge na yo ete obondelaka mpo libondeli eza na efficacité makasi makasi mpe eza le seul lien oyo tokoki kozala bomoko biso na tata bongo moto azali no motu na kobondela libondeli ezali bombe en retardement ata lelo esali te na ntongo na lelo ata lelo esali na pokwa na lelo te me nayebi ete befe na yango eza reyel nayebi ete befe na yango ekokukisama tokomona yango na miso na biso ekozala palpable bongo bato bakotémoigner la grandeur et la puissance qui réside dans la parole de Dieu nzambe azali oyo akokukosa yo te akosa abraham akosa isaki te akende kokosa yo yo moko mizwa en charge arrête de promener des regards inquiets tali na ye like epai na ye eyano eza na maboko na ye réponse favorable mpo na bomoi na yo eza na loboko na ye alléluia oh qu'il soit loué ce grand Dieu oyo asepelaka mpe alingaka biso mingi libondeli eza nini libondeli ezali lokola moto atongi ndako na likolo na ngomba toke kotala yango kati na mokanda na Matthieu chapitre 7 verset na yango 24 mokanda na Matthieu chapitre 7 verset na yango 24 alobi nini c'est pourquoi quiconque entend ces paroles que je vous dis et les met en pratique sera semblable à un homme prudent qui a bâti sa maison sur les rocs. La pluie est tombée, les torrents sont venus, les vents ont soufflé et se sont jetés contre cette maison et n'a point tombé parce qu'il était fondé sur les rocs. Alléluia. Libondeli pona nini? Pona nzena libondeli ndeko kokolonga mipepe. Na nzena libondeli ndeko molingami okokolonga komekama. Ndeti na Kristo alobi priez afin que vous ne tombiez pas dans les tentations. Ba tentation koya. Maintenant na kokolonga tentation. Ezali mutu na mabondeli. Ozali mutu azali kobondela yende mutu abi kolonga tentation. Alobi libondeli ezali kola mutu atongi ndaye. Likolo na ngomba pe likolo na mabanga likolo na baroka atongi ndako na ye na sable te ndeko molingami atia fondement na mabanga il sait le pourquoi zotonga ndako oyo ayebi ete mipepe ekoya ayebi ete mbongo ekoya mokili tofandi molingami mbongo ekotika biso te pendant qu'enlèvement na ye te komekama moko ekotika biso te pendant ke tozana na bomoi nzoto tofandi nango eza nzoto na sena ekekoi na tozwi nzoto na molimo te ntango tozana sena mweso yebe ete komekama nyonso ekozwa biso tozali cible na bavant nyonso tozali cible na bintempérie oyo nyonso ezali koleka ekola preparaki biso ayebi lokola tiki bango na sena mokili esengeli atiela bango baprécaution na kolonga ndatikaki libondeli alobi bobondelaka ntango nyonso po ete bokwela komekama te mabaku lelo ekoma nango bilei ata esi okoki kobeta mabaku te kokabana lelo ekoma nango habitude manque ya vie de prière baporte na biso eza pwelele bafenetre eza pwelele mokili aza na excès ya kokota mpe ya komanipule le peuple de Dieu po ete bazali na nzela kobondela te oyo mutu nyonso akobondela azali kula mutu atongi ndako na ye likolo na ngomba mpe likolo na mabanga mpo na nini mutu oyo alobi po ete ayebaki mipepe ekoya ayebaki ete mbongo ekoya ata mbongo ekoya aza na inquiétude te bitumba eza na yango ye te ayebi ete ndako na ngai etongwami likolo na mabanga alobi mipepe makasi eyaki ekuti ndako yango ngwi batonga ebetaki likolo na ndako oyo akuti ndako yango ngwe nde yango omonaka mipepe mosusu kati na bitando kati na bitonga na bato na nzambe ekoye eningisi lingomba
me lingoma bato bakembi bazaba baoba kase kweme nzete tikeli nie nzete tikeli ngwi pwete bato yo bazali bato batongami bato bazali fonde kati na maloba na nzambe bato bazali fonde kati na mansenema ya bapotre bongo bokomekama moko te ekokolonga bango mokanda na rome elobi eloko nini ekolongola ngai na bolingo na nzambe nzala mipepe kufa nyonso wana ezali mipepe pendant ke toza na bomoi ndeko tokoexclure yango te toza na mokili me toza ya mokili te o nyonso komekama na se na mwese tokomona yango mpe tokovivre yango me toza na mainquiétude te po ete abundilaka biso apesi biso batactique apesi biso banorme ya mosala lolenge nde tokoki kobunda na mosala oyo ebundeli makasi ezali mabondeli ntango yo ozali kobondela ozali kopusa na pembeni na nzambe ntango yo ozali kobondela ozali koanéantir ozali koafronte mipepe oyo nyonso ekoki kokweyisa yo okotelama ngwi ndako yango ekotelama ngwi moto azangi mabondela aza ndako batongi likolo na sable mipepe ekoya ndako yango eza kosekule na difficulté moko te po ete otongami te tonga bomoi na yo na nzela na kondima tonga bomoi na yo mokristo mungu mosali na nzambe na nzela na mabondeli okozala moto azali ngwi ata mipepe ekoya na butu ata komekama ekoya na lolenge nyonso ekokoyela okozwa elonga kristo alongaki atanke azalaki mwana na nzambe awutaki na mabondeli diable amemi ye na ngombo kolobe te biloko nyonso na se na mwese eza ya ngai soki okofukamela ngai soki okofukamela ngai biloko nyonso ekopesamela yo tala ndeko soki oza na mabondeli te okozala manipule na moyini okozala manipule na stane komekama nyonso ebanda nango kokweyisa ye yesu lokolo azalaki motu na mabondeli mpe modele na biso alobi ete esili kokomama okokuta te nzambe na yo te bakokofukamela mu eloko mosusu te so kofukamela yawe nzambe na bomoi te okokopesa nkembo epai na motu mosusu te soko epai na nzambe bokenda likolo mpe na se te tala efficacité na mabondeli efficacité na mabondeli yo confiance nyonso opesaka bato babondelaka mpona yo elike na yo nyonso omitika na motuna mokolo omikotisa mobimba ozelaka bato babondela mpona yo yo mpoza moyeko na yesu kristo bango batuni papa alakisa biso kobondela bongo periode tobanda koleka kaka awa chaque samedi de 15h à 16h mpo na ntina na kolakisa yo lolenge esengeli obondela mpe ebundeli nini arme nini efikace osimbi na maboko na yo eza nango nzali na mabondeli ezali maloba te ndeko molingami ezali na nzali na mabondeli tokolonga te na nzela na bilobaloba na nzela na bareunion nocturne me tokolonga na nzela na mabondeli pwita lobi tatio nyonso ekoya nzambe abiko eparle biso na nzela na kobondela bongo soko ozali motu na mabondeli ozali motu okosala esengo na nkolo nkolo akoloba ete oyo azali kolonga oyo azali molongi na mokanda na apokalypse alobi bango nyonso akozala molongi akotia oyo na hema na tata na biso akotia oyo pilone na tempele na nzambe okomima lisusu kati na yango te ata mipepe ekoya yango ezali ya kotelama ata mbongo ekoya yango ezali ya kotelama ndekutala na bomoi na yo eloko nini elongoli oposa na nzambe ezali manke ya vie de priere eloko nini elongoli yo zelo ozalaki kosalela nango nzambe ezali ka manke ya priere moto abondelaka te akomaka mosika na nzambe bongo diable mpo amanipule ye mpo asakana na yo esengeli affaiblir yo ndetina alobaki bobondelaka enfin que vous ne tombiez pas dans des tentations tentation ekoya mais apesi biso arme na kolonga bondelaka okolonga komekana moto abondelaka te azali kolungwa na affection na nzambe azali kolungwa na intimité na nzambe azali kolungwa na intimité na nzambe a ce moment la tentation nyonso ekoyela ye akozala lokola papier ekokumbama na mipepe nde tozali komona destruction méchante meme kati na baeglise tozali komona badivision ezanga motuna mokolo par manque ya vie de prière soko tokobondela tokososola ruse ya diable
Soko tokozala mutu na kobatu na kobondela. Tokozala bato nzamba ebi ko révéler biso. Neti na lobi un peuple sans relation et le peuple moko sans frein. Bazali ko marcher sans frein. Pote bazali révéler te. Oko kozala révéler te soko na nzali na prière te. Na nzali na maloba te. Prière ekopesa yo envie ya méditation. Prière ekopesa yo envie ya koyeba kolinga nzambe. Prière ekopesa yo envie posa ya ko s'investir dans l'œuvre de Dieu. Mais soko za mutu na mabondeli te, okolata ka caméra ya kotala ka mabe ya bato. Songolo alobi, songolo asali, puisque kati na yo zana vide. Kati na yo zana vide. Neti na Paul ake koyebisa Timothée, oh battre les bons dépôts. Quel dépôt que tu as? Et qu'est-ce que tu as dans na dépôt na yo zana ni? Ozana maloba loba, to zana libonde na nzambe kati na yo. Baye ko na tangu na komeka meyaki baparangana ki, bakende ki na maloba loba. Mais Philippe abimaki na maloba na nzambe. Oyo yazalaki mutu na prière. Oyo yazalaki na puissance na liloba. Pe liloba na nzambe, ezalaki na siège nango. Fondement nango ezalaki libonde. Bongo impact yaki, bato bayokaki maloba na nzambe, bazalaki converti. Alléluia. Libonde le molinga. Kisi mususu ezali nango te. Luka nzambe na nzali na libonde. Nzambe akozala pembeni na yo. Nzambe akozala pembeni na yo. Azali tata malamu. Apesi mabe na malamu. Me azali kopesa yo toli. Ngai na kopesa yo toli. Luka malamu. Etobikisama. Poko na lelo luka mabondeli. Soko ozali mutu na mabondeli te. Okozala mutu na kolinga moninga na yo te. Mabonde nde sopaka. Les fruits du Saint-Esprit kati na mutu. Mabonde nde sopaka. Les caractéristiques des chrétiens. Mabonde nde pesaka. Même zeli ya komedite maloba na nzambe. Ozali mutu na maloba loba. To ozali mutu na kobondela. Mutu na kozanga kobondela. Ezali mutu oyo. Ata zeli ekumisaka. Ekomaka libaku pona ye. Atute na zeli na lungwa na ngana église songolo. Mutu na kozanga kobondela. Même ba système ye 4 na pas 3 millions ko songolo te. Eza cible. Poeta zangi kobondela. Poko na lelo nde kumolinga mile bo cadeau. On a memilaki lingomba na kolo. On a memilaki membre à corps du Christ. Membre de l'église, mais membre du corps du Christ. Et là, nous sommes là, afin que vous résistez dans la tempête à venir. Tribulation dans les cilités. Et les koya, comme kamana soukana yete. Antichrist abandi musana na ye. Bongo mutu akolonga, mobele kaka mutu na kobonde la. Bongo mutu ayibi kotelema, mobele mutu ayibi koluka nzambe, nzambe na nzana mabondeli. Ne kotelema ngwi, ata mipepe koya, ata mbonge koya, eko kwisa yote, okotelema ngwi, pwete tata simbi yo na roboko na mobile. Libondeli ne kumolingan. Ezan impact na bato baza koluka nkolo. Libonde nde komolingan. Ezali bomba en retardement. Bakoya nzela moko. Bango bakomena nzela sambo. Libonde lezaki na kosala accomplissement. Yaba promesse na nzambe. Nini nzamba alakaki yango? Nini nzamba alakaki yo? Na nzela libonde. Simeyo nzamba alakaki ye. Okokufa te. Kino komona mosiko ni Israel. Angubelaki na temple kosala nini? Azalaki kobondela. Azalaki kobondela. Libondeli ata yango eumeli. Na uti kolobete ezali bomba retardement. Kino komona arrivé nango. Pe kino yango accomplissement nango. Eko kukisama. Mokola mona ki Yesu Kristo abondela ki lisusu. Nzambe na momol. Tikete mumu pe musali na yo. Akende na kimia. Pwete nini. Misu na ngai. Emoli musiko ni Israel. Oh musali na nzambo na imbaki. Telema zonga na libonde. Mutu akobondisa yo akotika. Mais nzambe so akukonsole yo, akukonsole yo kaka na nzela libonde. Nzambe so kaliko kutana yo, akukutana kana yo bobele kana nzela libonde. Tala bo moino yesi ko zana popa na lelo. Eloko nini elongoli oposa na nzambe na motema na yo. Eloko nini etiki motema na yo pwelele. Ete misala nyonso na molili ezwa siège nango. Ozangi ko bonde. Otiki motema na yo pwelele. Otiki fenêtre na ndako na yo pwelele. Pweto zangi mutu na kobondela. Kota na chambre. Kanga ekuke na yo. Bondela nzambe na bomoy. Tata na biso amona kana kuku. Oh, j'aime ce verset. Tata na biso amona ka oye bombami.
akorendre yo yango kati na nzela mabe kati na secret akoyanola yo eloko nini epesi bulembo ete bato basala na nzete eloko nini epesi mposa ete meme badone na eglize ekomi likama kozanga kobondela soki ozangi kobondela diable akoki kosanganelo mpe akosufle yo topesaka ekendeke wapi nzoki ezalaki na motu moko corne na nzela na kobondela na nzela na kobondela mabondela ekomaka epai na nzambe bible elobi ete corne ntango azali kobondela nzambe ayoki mpe atindeli ye mwange alobi ange kende epai na corne apesi ye na adrese nzela na kobondela nzambe akoyeba kolokalize yo ndeko na nzela na kobondela nzambe akobundela meme bitumba oyo eza dans l'ombre oyo oyebi te na nzela na kobondela nzambe akotindela ange protecteur na nzela na kobondela na nzela na kobondela nzambe akokangola yo meme na likikangame oyo omeli yango ntango molai kende yebisika corne corne libondeli na yo ekomi epai na nzambe corne mabondeli na yo ekomi epai na nzambe asuki na mabondeli te bomoni na yo nyonso opesaka ekomi epai na nzambe ndeko eloko nyonso osalaka ezali na vi ya nzambe eza na miso na nzambe eza na miso na nzambe bongo corne alingi kobikisama te na nzela na mabondeli na nzela na bofandi na ye na bomoni na ye nyonso ekomaki epai na nzambe nde mwange ayaki epai na corne ete abengisa Paul akenda koteya bango sango malamu ndeko nzambe akotindela mwange ndenge nini yo na ye boza na contact te yo na ye oyebi koyoka ye te yo oyebi kobondela te ndenge nini okozwa message na nzambe ndenge nini okozwa biyano kuta epai na nzambe tala na poko na lelo oyo ezalaki lokula remedi toyeli yo olembaki telema moto etelemisaki ezali bondela obungisaki habitude na yo ya kobondela zongele kobondela lelo koyena intercession un peu partout bato bazalaka fule me lelo bato balingi lisusu kobondela te bato balingi balakisa bango ndenge ya kosala bilembo na bikamusele nzoka bilembo na bikamusele evandi kati na yo mutu na mutu evandi kati na mutu na mutu po ete biblia elobi bokenda mokili mobimba bozalisa bato nyonso bayekoli na ngai na bango nyonso bakondima mpe bakobatisama atie autorité mpe pouvoir investir tout un chacun oyo akondima akobatisama obtenir puissance kuta epai na nzambe ntango yo ndimi okotia maboko likolo na babeli babeli bakobikisama kondima okotia maboko likolo na babeli babeli bakobikisama ata komelela kuna kufa ekoyokisa yo pasi te ndeko moninga yo pozali maladi baparalytique bakotelema yo pokozala paralytique kati na molimo komona kaka ebosono te oyo ya kufa makolo yo poza paralytique quelque part ta façon de raisonner ezali ozali paralytique façon oyo ya kopense to ya koagir eza kaka na motindo moko na paralytique me na poko na lelo zonga na nzela na libondeli bondela tuna nzambe nzambe nasala nini nzambe natambola nzela nini nzambe azali mwana na motu te akosa alobi nyonso bokosenga na nzela na libondeli nyonso secret moko te oyo nzambe alobi eza exceptionnel tout ce que vous demanderez en priant croyez que vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. Na poko na lelo ne ko révolutionner peuple de Dieu. O belembaki. Na yebsete zala prophétesse na vie na yo. Yeba kobonde ndenge yo moko kobonde la po na vie na yo, ndenge ko mizo en charge, ndenge mutu mso ko zo en charge te. Zala mutu na kobonde. O komona kembo na Nzambe. Zala mutu na kobonde la o komona luboko na Nzambe. Zala mutu na kobonde la okokota na communion na Nzambe na biso na bomoi. Zala mutu na kobondela okovivre la puissance de la parole de Dieu. Amen. Na kati to bando pusana na suka pona tia na mission na biso na poko na lelo. Bongo eloko na lipambo to yela kiyo ezali ka kozala mutu na libonde.
Tango zali kobondela expérimenter la puissance de la parole. Bilaka na nzambe nyonso evandi secret nango na nzambe na kobondela. Bongo koko yeba secret na nzambe te, soko yo bozala na communion na nzambe te, na nzambe na libondela. Bongo yo ndeko molingami, oyo kimaloba na lelo. Oyo lembaki, zonga na nzambe na libondela. Oyo kuma dale qui cherche, eloko zoluka, eza mosika na yo te, ezali kaka pembeni na yo. Agar tango bozokima na mwana na lisobe, gude na maye esila kia gara bando kolela. Wana pa bando kolela. Babando bondele na nzena kulela. Babando kolela. Mwana kola yake ibisi agar. Lele te balula misu pembeni na yo. Ndeko agar tango atareki na misu na bumutu. Amona kiteke. Puya maye zalaki wana niziba na maye zalaki. Betango bando kuganga. Na nzena kobonde. Puya na maye mwana na kine sikango. Ndeko, oyo zali kolukeza sikala yote, evandikati na yo. Puissance de la prière, evandikati na yo. Opportunité na poka na lelo ya kobondela, evandikati na vi na yo. Pe invite yo, esiko lema ki telema, zala mutu na mabondela. Esiko lungwa kinde komolinga, zonga na confiance pa ina nzambe na bomoy. Nzamba koyeba kopambola yo. Bongo ezala ki message na biso na poka na lelo. Yo mutozana esika msuto zako okeno kala lelo wala zambete bongo eglize zatu na biso ya nzambe madame Tottenham ezwami na numero nango to na adresse nango na High Road 312 Tottenham. Bongo culte na biso ezalaka chaque dimanche chaque dimanche culte na biso ezalaka Kobanda l'air nango na 14h10 ti 17h. Bongo mokona vendredi tozalaka na intercession pe banseignement. Tozalaka na banda 17h ti 19h. Bongo na chaque mardi mayanga na ba mama pe répétition ya chorale ezalaka. Kuta biso na esika wana yo ndeko molingami okozala de suite nzambe azana eloko réservé mpona ntina na bomoi na yo. Telema maloba na bato elembisaki yo. Mais liloba na nzambe telemisaka. Sois fortifié. Lukeno konyoso na nzena maloba te, mais na nzena libonde. Nzambe aza fidèle akokukisa yango. Maloba na nyonso alaka. Liloba moko te tikalaki sans effet, nyonso ezalaki accompli. Tala message tomemelaki na poko na lelo. Bongo toke kotika lisu yo moto pesa ki biso tango. Yo moto pesa ki biso matoyi na koyoka. Yo moto pesa ki biso tango yo kotala biso na écran na yo na ndako. Toke kobondela pona tina na moko nzambe tata na nguyo nyonso tozongisi maloba na sala loboko na yo pwete liloba nde ezali yo nzambe na nguya olakisi peuple na yo tolobi tango molai toselamante tango molai nelelo nkolo toekolakisa ete yawe bobele na nzela libondeli eloko nyonso tokosenga na libondeli tondima ete epesemeli biso bongo tokomona yango kokokisama ndeko mokolo moko alembaki nkolo oeposa na kobondela esilaki lelo papa nazali kosenga okende kuverse eloko na sika 4 momo ina ye mwalimu na mosanto ekende kosimba moko na moko erevolutionne moko na moko esimba moko na moko atelema alukola nzena libondeli pwete libondeli eza na efikate nzambe libondeli ebukaka ngomba libondeli elongolaka bamontagne kubwaka yango mosika libondeli nzambe eza na miracle nango libondeli nyonso ezali na o nyonso miso na bomoto ekokomona te nayebi ete nkolo osali ya kokama oyayaka kobangisa ndemo misala nyonso na molili oyo ezali ya yo te nzambe eyaka kolembisa bato na yo na kombo na yesu kristo tozongisi yango na gene na kufa nde tosengi molimo santu azo kontrole na bato na ye nyonso mpo na nkembo na yo na kati na nzela kondima tikete tozala bato na mabondeli bakristo na mabondeli moko na suka tokoyoka so ya enlèvement. Merci mokonzi mpo na ntango opesi biso topamboli bayoki nyonso na kombo mpe na make na yesu kristo tobondeli mpe tondimi biso banso amen. Oh. Aha, bien aimé, fongole longo na nga Biblia. Jérémie 42, 10 à 15. Okimate.
Oui, c'est le temps du Saint-Esprit. Le Saint-Esprit est en train de rendre possible ce qui était impossible dans votre vie, bien-aimée. Ce n'est plus le temps de pleurer. Ce n'est plus le temps de fuir. C'est le temps du Saint-Esprit. Alléluia. Bakoyoka nsango, bakoyoka lokito, mobola komi moswi, basi na yo ekomi esengo, na baradio bakoloba, na bajourno bakokoma.
baba sena na marabango kashenda baba. Oria baseya eba shala bagoria babo sanja.